Chauffeur yaka. Chauffeur yaka. Receveur na oye. Monsieur, malembe. Malembe. Te kosala théâtre te tokobeta fimbu na miso ya bato awa yo. Bolole. Kosala toni te kozala 3000 francs na transport. Monsieur, lokola na chapeau. Comment chapeau? Ozwi ba 3000 francs na bango ya transport. Hein? Lakisa nga document oyo autorise yo mpo omatisa prix ya transport. Longola telefone mpanzi wana pashi. Monsieur, nabeti so fimbo. Hein? Peut-être ozo omona nde tosala no ba théâtre. Tosala no théâtre. Tanto assista na bata Bercy akende. Na mutu abanda banda kozongisa 3000 3000 à chacun. Tellement kaka wana yo yo fongola kaka 100 kilo ya mbongo. Donc 3000 3000 à chacun. Monsieur. 3000 3000 à chacun. Donc tellement, tellement na sei. Baluka yo sima mbongo na yo moko koyo. Sima yo okosala mosala wana. Okimaki tokote bakozwa yo te. Naomona bango bien. Osepeli tosepeli te. Pesa ye 3000. Ok, papa, ozwi mbongo na yo. Osepeli. Merci. Merci beaucoup. Madame, prenez votre 3000 francs. C'est ça. Nous allons les décourager. Deux personnes. Ok, 6 000 mbale. Ok, allez-y. Toke deuxième banc. Maman, quitte la on a passé, quitte la. Essayez 3000 francs. Ciblé. Ah, on va Maman, ça va? Papa, 3000 francs. Deux personnes. Pesa bango kita kaka, pesa bango kita. Bango papa bango mibale. Okende. Okende papa. Maleme maleme. Pesa ye 3000 francs. Pesa ye 3000 francs. 6000 personnes. Deux. Kosala calcul banda tongo ba 3 millions. Massa. C'est bon hein, papa. Merci beaucoup. Merci beaucoup. 6002 personnes. 6002 personnes encore. Madame, ça va? Ça va. Okay. Maman calme. Merci beaucoup. Déjà parlé Aza bango bien. Ezomonana. Ezikalika ba chargeur. Ozabe bango. Merci papa. Merci beaucoup. Donc 300 points moi 3000. 300 fois 3000. 6 millions balais. Millions balais, millions balais sur le Ok, pesa 3000 francs. Pesa maloba te, pesa Pesa mbongo awa. Yo ozwaka yango siko po pesa Pesa 3000. Anaconda. Pesa mbongo. Anaconda. Pesa ye 300 na ye. Bongola mbongo na sako ofisela bango. Lakisa mbongo. Banda ntongo ozwa ba 300. Tika. Kono butu ba mbongo biloko osalaka lelo sela. Pesa ye 3000. Comment mbongo na? C'est bon, papa. Pesa ye 3000 na ye. Commandant, Bato na question moko. yaka wa 3000 francs. Aza wa. 3000 oyo autorisé bino 3 Oza mokanda? na kobula. Eza te, hein? Bosala bongo mpona Prix eza combien? Prix logique eza combien? Prix normal. 1000 francs. Yo tu fais combien? Yo tu fais combien? À 3. Ndenge Pardon? Carburant. Donc l'état nous a tiré carburant pour accepter. Osei l'état abongisa boyi. Merci beaucoup. Maïté na jeep, na receveur. Ça bon na jeep. Par jour okoma ba 10 000 francs. Epai emi ozozwa 2500 ya transport. Sikoyo, produit bande, oyiba 3000, 4000. So bazwi bambongo na se to na mutuka. Siko boketi wapi? Boketi wapi? C'était combien? Il y a le 2000. Wapi? C'est là, c'est là. Oza masaki tokobeta biso nano tokobeta yo. Yo bisinga combien? Pour le bisinga 2000. So bafuti 3000 na base ya nini? Ba chauffeur na bino. Bafuti afuti 3000 pona nini? Yo transport za combien? Mama Malembe. Transport za combien? Eh, za combien? Transport ça combien monsieur? Oyo yebi eza combien? Au gouverneur ba. 500 francs. Za combien? Pesa nga. 1000 francs. Yo tu 3000, ça fait combien? La tout ça, yo faut combien? 3000. Faut combien? Donc 300 pour ça. Yo moko na fani bo baninga ba mona pasi bo. Pasa lioni. Bon, to bana malembe, pesa 3000 francs. C'est bon papa, ouais loba loba. Merci beaucoup. Merci, pesa 3000 francs. Kopesa mbewi tu te. Ba commentaire na bino po to posa na yango. Pesa 3000 francs. Malembe bakopesa motu nyonso moko na ye. Oza commentaire olobi kopesi commentaire place. Malembe. Et là papa. Ozo okei mama moko. Ah, pesa. Osa mosala malamu okanga. Nzambe apambola bino bosala mosala malamu. Papa Bemba tala malamu osunga biso mpenza mpo tozonyokwama na transport. Olobi na gouverneur nini na général Blaise? Gouverneur na général Blaise bosala mosala malamu mpo biso mayele na biso eza na nsima na bino mpo biso tonyokwami mingi na kati ya mboka oyo esengeli bosala malamu tobatikula. Mais azwi bino tiwa. Na nani na nani? Ti awa, ti zando. Papa, c'est bon. Merci papa. Mais bokoma sur le terrain esika bazulaka biso ba 7000 na bibwa. Merci papa. Tokoma ti kuna. Ah non. Kasi ozomona effort oyo gouvernement azosala te depuis azosala mosala makasi elongo na mama na biso chef de division, mama na biso Adrienne, y compris le général Blaise. Vous avez voyé cet effort oyo tozosala mpo kimia ezonga na mboka. Bato bazolela mikolo nyonso 3000, 4000, 5000, 6000. Moment où il y a un arrêté du gouverneur oyo stipulé baprix yango, tobe tokotika te de pas mettre les ordres de chacun na secteur na ye. Lisanga biso na la police, tokolonga etumba oyo. Merci beaucoup. Merci mama, nazosepeli. Ok. Bamatise na mutuka. Afutali na mwana 5000. Merci beaucoup. Mwana moke boye, tala mwana oyo, mwana wafuta 2000 francs, mwana oyo mama na ye 3000, mwana 2000. Est ce eza normal? 5000 francs na mwana moke boye, ata manka bolingo yango faut totraquer bango ntina suka na bango. Bauti wapi? Bauti wapi? Bofuti combien transport? Bofuti 1000 francs banda Kingasani ti awa. Malembe, zelanga naleka yo, zelanga naleka. Leka, leka. Afongola malembe. China bexi. China bexi. Bauti wapi? Bauti wapi? Bauti wapi? Bauti quartier, bofuti 1000 francs. Zela nanu, malembe, oh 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 oh. Malembe, malembe, malembe. Bofuti combien? Bauti wapi? Bofuti 1000 francs. Ya solo. Ok. Yo, monsieur, tika trapage. Telema, chauffeur. Telema, chauffeur. Tala l'aise. Chauffeur, kata moto. Kata moto. Kata moto. Bazoloba na yo te. Awa eza ville, kokanisa ote eza place ba cité, place outi mpo oza na esika okima te. Kata moto. Tu abi kata moto, kata moto. Kata moto. Kata moto. Kata moto. Kita na se. Afuti bino transport combien? 2000 francs. 2000 francs. Hausse de prix. Yo bapekisi hausse de prix ozoyoka te. Kita na se. Kita na se. Yo ba mbongo na. Yo papier mouchoir na. Hausse de prix bapekisi yango. 2000. Wana bauti kote nini? 2500 matete. 2500 matete. 2500. 2500 pusana. Pusana. Nayebi eloko te, okataka bilamba na ko. Nayebi eloko te, naoleka dépassable. Ni chauffeur, ni receveur. Nayebi eloko te, oleka. Nayebi eloko te. Monsieur bino ba OPJ. Boza combien? Na lipapa etikali, na nyonso etikali, nayebi eloko te. Nayebi ntina te. Bato oyo eh, yo telema voyou 2500 kouta nini bafuta 2500 Bumbafu. Ah d'accord, Kampeme nzawa nde bafuta 2500. Kampeme te ville mkosi. Na natuni yo nini na mokanda ya leta batia combien? Kampeme ti ti bitabe bazofota 1000 francs. Eh sikoyo. Sikoyo. Yo futisi 2500. Bango moko nde bato ba client nde bato balobaki tofuta 2500. Na service ya nini? Po baza na ba déviation itinéraire na augmentation ya hausse de prix. Basali sikoyo rébellion, babeti bapolisier mabanga. Monsieur victime moko yaka bakati ye na bilamba tu, c'est delenga que vous voyez oyo temisa moto abali à part nani nyonso wana bakuti ye na bangi bangi na ye yango bimisa bangi yango libanda. Donc à part tout ça, c'est un fumeur de chanvre. Ok? Allez, bokende kosambisa bango, bokanga bango. Telema yo. Telema. Michel, zwa deux personnes. Te, yo oza te. Yo oza na te. Chapo score na ina. Yo oza te. Kosenga di. Maita na yo. Bango na bakotisi nga mona maita. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Chapo. Oyo, oyo, oyo. Oyo, oyo, Maita. Yo leka kuna. Bololi moi. Oyoki ngai? Tala pio nga mona okozwa kuna wana sengaki. Nga moto yango azolela. Bamonana, bamonana. Claude. Oh, boke ebele boye Paul. Boke ebele boye. Tofa, Kongola. Nani, monsieur, pesa nga téléphone na tuna tena so na tina. La pause. Fabi na sali pombo lingani tanga masolo boucle.